soki na kati ya communauté tozana eloko moko ya boye ya moyen ya information moyen ya communication ezali déjà eloko moko très important bien-aimé dans le Seigneur. Soki tozangi plateforme boye na kati ya grande communauté o tozana ngo awa na UK et ça la pasi mingi parce que eloko oyo ezali porte moko efungwami na kati ya communauté na biso afin que mokili mobima pe ba yoka biso. Yangwana awa bolanda toujours ba information ba émission ya ndenge na ndenge. Alors bato pe mosusu ba bikolo mosusu bazoyi ba pe ke non wana ezali ba congolais programme na bango ndempe na ba programme oyo to mona pe bandeko na biso baleka awa bazolu ba pe monoko ya mboka na bango c'est-à-dire pona ko pesa ba information na kati ya communauté na bango yango pe biso awa toleka pe na monoko na biso pona ko pesa pe ba information na kati ya communauté na biso ezali esengo bien-aimé dans le Seigneur soki lelo nde naloba toujours enyoso esana bandeko oyo bazotalaka na musika bazolobaka ke totala soki bakosala ndenge nini soki bakosuka wapi. Alors soki lelo pe awa tozali susu te ezape ngai te ezali ba congolais nyonso parce que na yebi ke bozo sepela na ba programme na biso bozo sepela na ba mateya bozo sepela na ba émission nyonso tu oyo ezoleka na plateau oyo e ko pesa pe bino pe souci soki lobi bozo mona biso tozoleka lisusu awate parce que ezana bato penza oyo ba se déclara penza que ba combattre biso afin que to bunga donc to leka lisusu te. Je ne crois pas que ekozala esengo pona bino bato oyo ba programme oyo ezosunga parce que bitumba o tozanango awa ezali parce que tozo expliquer makamunyo tout polele. Donc soki plateforme oyo ezali te kozonga na molili lisusu yango wana yangwana soki ozali mwana na nzambe ya solo ozali vraiment conscient na makambo oyo tozo sala na kati ya plateforme oyo il faut toujours soutenir yango parce que plateforme oyo ne bokozwa vérité ya solo o tozo expliquer selon les écritures bato mosusu bakoko bima ba ebisi ke ba na ba église mosusu pe bazoloba ke non kolanda bato wana te bolanda bango te mais balanda biso te par rapport ya quoi pesa ba verset oyo ezola ubake bolanda bango te parce que makambo oyo tozo ya côté ya awa tozo fondé te ça veut dire soki to monike pasteur moko musali ya nzambe moko azoya na ba idéologie oyo azoya na ba doctrine oyo ezali biblique te. Musala ya musali ya nzambe ya solo eza pona ko dénoncer babiloko wana afin que peuple bazala délivré. Dernièrement na teyaki sur problème ya dîme awa thème ezalaki à qui appartient la dîme parce qu'il fallait na continuer nango mais nazo répondre bandeko oyo ba tindilinga ba message bonan na silicité nazo continuer toujours ko répondre parce que bandeko baleki moi ebele mais bozala patient toujours est que toko silisa ba enseignement wana. Je crois que déjà dès le début na meka ko expliquer bandeko awa selon les écritures à qui appartenait la dîme nde na lobai que Bible nde ezali référence ya ba chrétien ya ba sali na nzambe na ban na nzambe nyoso. Donc soki eloko oyo eza na kati awate et komi eloko mutu ye moko azo fondé yango azo sala yango pona intérêt personnel parce que nulle part na kati ya Bible la Bible o bozanango o penga na zanango nulle part na kati ya Bible depuis mokili banda bakomaka nulle part que dîme eza kaka pona ba passer to mona yango te to ebite soki ba verset yango ebata makaka epa na biso epa na bango kaka nde ba mona ka yango donc ti lelo to luka ba verset oyo elobi ke dim ezala kaka pona ba pasteur to mona ka yango te.
Alors question awa ezali boye tango ba verset wana makambo wana ezana kati awate mais pona nini bazo continuer toujours kokangama eke no dim ezaka kapona pasteur pona mutu mususu te na expliquaki yango très bien soki tolingi totala selon les écritures na tango ya kala parce que makambo ebandi lelo te bokomona ke ezalaki na bato oyo bazalaki chargé na makambo ya dîme ezalaki pe ba sacrificateur te parce que lelo soki ba pasteur balobi ke bazwi na bango place ya ba sacrificateur alors dîme eza pona bango te dîme ezalaka pona ba lévite c'est-à-dire bato oyo bazalaki kosunga ba sacrificateur na kati ya temple donc oyo ya ba sacrificateur babengi yango dîme te babengi yango la dîme des dîmes donc c'est-à-dire ndenge tozabo elelo bato oyo basalaka na kati ya église oyo baza na revenu moko te mais temps na bango ezali plein baza na plein temps na kati ya église oza intercesseur oyembaka ozali protocole ozali mutu nyonso to aza na activité na kati ya lingomba donc eza lokola ba lévite ndenge bazali pe ko travailler na kati ya temple donc bato wana nde bazali chargé na ko collecter dîme epai ya ba peuple siko soki ba collecter yango nde balongoli 1/10 lisusu ba pesi yango epai ya ba sacrificateur c'est-à-dire soki bino ba pasteur bolobi ke bozui place ya ba sacrificateur donc bozelaka la dîme de dîme eza pona bino te donc ba vérité ya ndenge wana nde tozo expliquer yango epai peuple pona nini parce que makambo oyo nde ezokolisa trouble du fait que na makanisi ya bato ekomika ke dîme il faut ezala kaka pona mutu moko boye et non pona bato mususu siko mateya wana verset yango ezalaka wapi siko soki bino bozo sala yango pona nini oyo bozo sala yango pona nini bozo pesa ba doctrine ya ndenge wana est-ce que moto oyo ayembaka aza mosali na nzambe te est-ce que un intercesseur ou bien intercesseuse ou yazo prier na kati ya ndako na nzambe est-ce que za musala te moto aza peut-être protocole est-ce que za musala te mais pourquoi est-ce que dîme ezala kaka seulement pour la pasteur donc tozo comprendre yango te soki doctrine oyo ewuti wapi mais je crois que eza doctrine moko ya ba démon yango wana bana na nzambe il faut ba fongola miso ba ko soutenir ba programme ya boye enfin que boye ba ka vérité parce que vérité nde ekokomisa bino libre lelo tozala mateya wana te wana ezalaiki tout simplement pona ko répondre bandeko mosusu oyo ba komi et puis na répondre bino te mais quand même bozi moi éclaircissement na makambo wana donc soki oza na kati ya église omoni pasteur azoleka po asenga ke bo pesa ye dîme donc ezali écrit nulle part ce sont des doctrines des démons depuis mokili banda dîme etikala jamais kozala pona ba pasteur ni pona ba sacrificateur mais pour les lévites. Donc, ceux qui veulent continuer dans le même système, donc il faut que oyo ba lévite bazui après sikoyo bazui ba pesibino la dîme de dîme. Wana tokomona ke bozali selon les écritures. Mais oyo ezo le kalelo ke il faut kaka pasteur c'est écrit nulle part. Donc ezali faux et archi faux. Siko sok bozo sala ngondenge wana bozo memela peuple abomination au lieu de la bénédiction. Mais si bien, nous avons communiqué moko awa, il y a programme, il y a le 23 mars, et le programme, il y a Ndekonabiso Oyo Aleka awa chaque vendredi, Congo Bololo déjà, Boyebindenge Ayaka na Bololo vraiment, vendredi passé, vraiment to mela ki yango vraiment ezaki bololo makasi mais ndenge aloba toujours na système il faut zala moi sucre pembeni na bongisa ki moi sucre ngai na mela ki po ilega ki bololo makasi surtout pour na bana na Londres. Alors azo organiser un spécial dîner le 23 mars oyo vraiment bisonyo tout ozali invité
Donc faut se préparer pour na kozala na occasion wana biso tout kozala wana to sepela ensemble kozala esengo poto ya to sepela na bandeko ensemble parce que tozali une communauté, tozali famille moko. Soki ndeko azo organiser iloko, il faut ko soutenir yango. Moto tout oyo akobima na initiative ya bien ya kati ya communauté. Donc, c'est une obligation. Ce qui yo ozana kati ya communauté, c'est une obligation au soutenir yango. Parce que tout na yo pe ekoya. Tango tout na yo pe ekoya, to kozala pe obligé pour te soutenir yango. Changement e yaka ndenge wana, développement e yaka pe ndenge wana. Wana ezali annonce yande konabiso. Lelo tozo kota na kati ya dimension mosusu et puis na bosani pour na émission à lobby o to salaki na ndeko moko Frebaka Trésor nzambe apambola place yozali na émission na ya Freedom dans émission wana ezalaki pour na pasteur moko oyo mondimi azali kopesa mbongo te atindi moto ba kende ko tombola voiture na ye. Donc, parce que bengaki et balobi que non, famille wana ezali na trouble, donc il faut bazongi sa voiture wana. Donc, pesaki pasteur wana 48 heures. Donc, ce qui voiture ezongite, vidéo ezali na pasteur ango na ndenge basalaka. Donc, bakotia bino ango boyebi que Freedom apesa atiaka ba image parce que avant atiango azwa ba disponibilité na inyo surtout na ba avocat. Enfin que to mema un grand changement na kati ya communauté na biso. Et je vous assure que ndenge tozo avancer boye communauté na biso eko changer. Pona annonce on appelle ça qui dernièrement awa pona ba volontaire oyo bakoko telema pona ko créer structure moko boye na kati ya communauté na biso. Liste ezali déjà. Alors, je crois que dans les jours qui viennent parce que bazo bongisa place oyo bakoko kutana parce que ba mususu baza na province ba mususu na Londres aux environs, donc il faut ba bongisa place moko ba volontaire wana bakoyeba ndeni ni na kati ya réunion wana kopesa ba makanisi ndeni ni bakoko engager makambo wana. Donc ba kombo eza déjà bato bazali prêt pour na ko s'engager parce que balobi trop c'est trop, nous devons faire quelque chose. Nous devons faire quelque chose parce que ndenge lelo ndenge bato balobaka o ba congolais mitema mabe ba congolais bato mabe boyena boye, mais je crois que congolais aza mutamonte mamabete parce que soki totali bato mingi oyo bayaka na Congo bayaka na kati ya communauté congolaise soki bavandi soki bakomi lelo na bambongo pe, c'est seulement pour ce peuple là o to finga pe nyoso motema mabe ba pesa kate. Mais soko tali na kati ya église au monde ka ke moto wana azaka na ba congolais, mais le même moto azolo ba toujours ke ba congolais ba pesa kate. Mais siko okomi na mbongo ndenge nini parce que Ghanéen aza na église na yote, Nigérien pe azate ozakaka na ba congolais na ba angolais na ba congolais pe ya Brazzaville. Alors, soko zolo bake bato wana ba pesa kate. Siko mongo oyo bozo koma na yango. C'est que boteka ka pimbo bo expliquer biso. Donc quand même tozo comprendre que peuple congolais aza peuple moko malamu. Bazana motema moko malamu, baza toujours prêt ya kosunga. Mais problème moko ezakaka manque ya leadership pour na peuple na biso yango na zomona ke tozali na position moko tezo bima on dirait peuple moko mabe peuple moko motema mabe tozo zanga kaka mutu oye eko kamba biso nyoto tolanda nzela moko ya bien. Yango na appel wana ese lansaki ezana bato oyo ba se porter pe volontaire pour na ko soutenir likambo wana. Et puis dans les jours qui viennent réunion tango eko salama bako lekape awa pona ko yebisa communauté ndenge évolution ya makambo ekozala, même si faut que ba organiser ba campagne ya élection ekozala pe en direct afin que batu nyos tu ba yeba évolution na makambo na kati ya communauté na biso. Lelo nazana message moko vraiment
très spécial pour na bana nanzambe. Moto oyazo aza conscient que azali mwana nanzambe, azali serviteur nanzambe. Bible to fongolango na livre à Juge. Juge chapitre 16 verset 18 à 19. Juge dans Ancien Testament. Ezali histoire oyo biso toyebi, ezali histoire ya Samson na Dalila. Sikoyo ezali vraiment lecture moko ya mwa molai, mais soko zana ndako ozwaka pe temps, ozwi pe temps ya ko méditer pe maloba na Nzambe. Parce que lobby nazwaki ba appel mosusu après programme ya lobby, bandeko mosusu bazotuna ngai, mais est-ce que kopesa mbongo na église eza mabe? Na lobby eza mabe te. Ezali biblique, il faut pesa mbongo na église, mais il faut qu'on ça selon les Écritures, selon les principes de Dieu, et non selon moto, et non selon un pasteur ou bien un serviteur de Dieu. Pesango selon les Écritures, parce que moto oyo akopambola yo ezali pasteur te, ezali nzambe oyo afandi likolo oyo azomona motema na yo ndenge yo ozo pesa nde akopambola yo. Ndeko mosusu pe alobai ke non nga na pesaka 200 livres na église na ngai chaque fin de mois po na nini po nzambe abatela bana na ngai abatela pe bomoi na ngai. Na répondaki ke ozali hors sujet parce que nzambe abatela ka bana na ote po yo zo pesa 200 livres, abatela ka pe yo te po yo zo pesa 200 livres. Ezali ba doctrine moko boye oyo bazo kotsa batu na mutu ke avant Nzambe asala fo pesa mbongo. Ezali faux et archi faux. Mais pour ko soutenir œuvre ya Nzambe, il faut le soutenir avec sincérité. Juge chapitre 16 verset 18 à 19. Ezali histoire moko ya Samson o bisonyo tuto yebi. Alors soki ozana tana ndako meka ko tanga yango pour comprendre yango très bien. Eza histoire moko bo il faut pesa yango vraiment enseignement moko ya molai, mais awa lokolo temps ezalaka te ya wana memango kana système kana ndenge kaka ya mate ya kaka. Bible lobi Dalila voya qui lui avait ouvert tout son cœur, envoya appeler les princes des Philistins et leur dire: montez cette fois, car il m'a ouvert tout son cœur. Et les princes des Philistins montèrent vers elle et apportèrent l'argent dans leurs mains. Elle l'endormit sur ses genoux et ayant appelé un homme, elle rasa les 7 tresses de la tête de Samson et commençant ainsi à le dompter. Il perdit sa force. Seigneur Dieu, Père de toutes les grâces, c'est toi qui es celui qui nous ouvre les portes de l'intelligence et de la sagesse. Tu sais comment nous remplir de la connaissance et de ta volonté. Anime tout un chacun par la puissance divine, afin que nous puissions comprendre la vérité, car la vérité ne peut que venir de toi. À toi soit rendue la gloire, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, ezali histoire ya Samson oyo biso nyoso tu to yebi yango très bien. To yebi ke na kati ya histoire oyo ezalaki peuple Israël bazalaki na domination ya ba Philistin pendant 40 ans parce que peuple basalaki masumu. Lokola basalaki masumu, il fallait bazwa punition. Yango na il faut toujours mwana na Nzambe ayeba boye. Même ceux qui osali mwana na Nzambe, osali un choisi, osali un consacré, osa un élu, ceux qui okwe na masumu Nzambe ako frappé yo. Même ceux qui olobi que osali mosali na Nzambe, mais ceux qui oso tambola bien te parce que yo moni que yo za mosali na Nzambe, Nzambe ye moko ako frappé yo. Donc peuple oyo bazalaki peuple na Nzambe selon les écritures ndenge Bible zo yebisa biso peuple d'Israël. Alors sikoyo parce que batambola ki bien te, alors bazala ki frappé pendant 40 ans parce que mokili oyo eza mokili ya bato. Bien-aimé dans le Seigneur, soki Nzambe alingi apambola ndeko moko, famille moko, mboka moko, nation mobimba ako utiliser kaka
peuple mosusu ako utiliser kaka moto lokola yo soki oza na bozangi ozo senga epa ya nzambe nzambe ako utiliser toujours moto ako utiliser nyamate ako utiliser moto po aya kosunga yo soki pe nzambe alingi a frapper yo ako utiliser kaka moto po aya ko frapper. Donc lokola peuple oyo bazalaki na kati ya kobunga batambolaki selon bango alors nzambe atindaki pe peuple moko po ba frapper bango esalaki frappe wana ifale ezala 40 ans. Alors lokola nzambe tango asala makambo na nyestu atia toujours tamoko fixé atiaki temps alors que par rapport ya masumu oyo bino bosali alors boko souffrir na peuple oyo ngana ko permettre que aya ko dominer bino yango wana bomoni lelo ke mboka munene lokola mboka na biso bato oyo bazotia biso panzi likolo bazali kaka peuple mosusu. Alléluia. Mais eloko nyoso eza na ebandeli ezali pe nasuka nzambe alobaki ke ekozala 40 ans siko tango 40 ans wana ekokaki alors il fallait nzambe toujours aluka moto nde nalobango toujours nyoso ke mokili oyo ezali mokili ya bato donc soki nzambe alingi a intervenir akoluka toujours nzela ya moto siko il fallait aluka moto oyo il fallait ya pona délivrance ya peuple na ye parce que punition déjà ekomaki na terme na yango alukaki mwasi moko azalaki stérile Bible ont mentionné azalaki stérile azalaki kobota te eloko akokamwa pona komona puissance ya grandeur ya nzambe na biso oyo azali le Dieu de tout esprit et le Dieu de toute chair. Rien n'est impossible en lui. Bato oyo bazobenga ye stérile. Ça veut dire na ndenge na monde physique na ndenge ya monde na biso boye stérile lingelo ba akoki kobota te. Siko mayele ya bato esuki kote wana. Alors lokola mayele ya bato esuki kote wana bato wana nde nzambe ya utilizaka pour à se manifester. Bien aimé le Seigneur, okoko za na situation moko oyo ozali bloqué. Oyebi makambo ya kosala te, mais il faut se rappeler qu'il y a un Dieu qui exauce les prières. Et ça na nzambe moko oyo akoko changer histoire ya vie ya moto, a changer histoire ya famille, famille peut échanger. Famille moko bazako seka, ndeko o bazako seka mingi, mais intervention ya puissance ya nguya e utaka likolo. Et bongoli situation na échanger, a komi moto a bien, a kompe moto a sengo. Siko mama wana ozaki femme stérile. Siko nzambe aponio enfin que abimisa le libérateur ya peuple Israël. Siko tango Samson abotami. Samson azalaki inconsacré. Consacré ligeloba mis à part. Alléluia. Révélation. Nous avons des consacrés, nous avons des élus, nous avons aussi des appelés. Si on a katia nyoso tuwana ezana bato babenga bango ba consacré bazali consacré depuis l'éternité bazali mis à part pour accomplir mission moko spéciale pour nzambe. Alléluia. Mais bato wana babenga ba consacré bango jamais bako kokota lifelo. Jamais bakoki kokota lifelo. Na go pesango enseignement un jour awa. Boye ba différence entre un consacré, un élu et un appelé. Na ko expliquer ango très bien ce qui nous a permettre. C'est que Samson azalaki un consacré. C'est-à-dire un consacré akoki kokota lifelote. Akoki kozana na mokili puisque ye azana mokili akoki kokwea pe na vie ya masumu siko soki akwea na vie ya masumu nzambe akofrapper na vivant na ye tango azana mokili mais na dernière minute il faut changer pour akota côté bazaki préparer pour na bango parce ba consacrer baza ya nzambe spécial pour na mission moko spéciale c'est-à-dire mission na ye ya Samson ezalaki délivrance. Et puis, azalaki na capacité parce qu'azalaki rempli na nguya ya molimo mosanto. Azalaki motomoko de un homme fort. Azalaki na foi moko ya makasi. Physiquement, il était fort. Parce que tout le monde même na histoire na ndenge akangaki lion abomaki ye. Sikoyo problème na biso awa na poko lelo ezali bo bien le Seigneur. Nde na meki ko tia thème na poko ya lelo na tiango anesthésie spirituelle. Pendant une anesthésie spirituelle,
Anesthésie et moi tonga moko amuke mais soki babetu yango tant au père de conscience makamozo leka ozo comprendre lisusu te yangwana toye kona na poko alelo anesthésie spirituelle tem na biso. Bien aimé dans le Seigneur, problème ya kokamwa awa ezalike. Comment expliquer un consacré, moto oyo nzambe atiaye à part, moto oyo nzambe aponaye, moto oyo nzambe a consacré, apesaye nguye ya molimo mosantu, apesaye force naturelle, apesaye connaissance de la capacité nyonso. Comment expliquer moto ya ndenge wana a se retrouver na kati ya maboko ya munguna bakom ko dopte ye? Question de yango wana. Alléluia. Comment expliquer bien le Seigneur? Olobi yo zamona na nzambe, olobi yo zamusa na nzambe, olobi yo jenaka, yo kendaka église. Ndenge ndeko moko olobi abengai. Alobi me yo zolo bake bato bakende église te, na lobi ndeko yo zo comprendre ngai bien te. Na lobi boye soki ndambe a orienté yo te na mokili yo tozalelo na bamboka o tozalelo na makambo o tozo mona na o tozo yoka ba makambo ya ndenge na ndenge omoni moto boye azana apparence ya mosala na nzambe mais azali ndoki azana apparence ya mosala na nzambe mais aza un sataniste sikoyo avant olongola lokolo na yo okende okota na kati ya esika moko babengi église luka nzambe prier nzambe invoquer nzambe afin que ye a orienté na bisika ya bien na lingi koloba te ke okende église te okende église ngai pe na kende église mais avant okende zuata na yo kozala pressé te parce que problème ezali ko kende te problème ezali kende na place ya bien parce que mutu nyoso nde tobi nde Bible ezobisa biso ke Satana a se transformaka doit se transformer à comme ange de lumière. C'est-à-dire, tant aux autres talaye, aux hommes on appelle lumière, mais azali kadiampemba. Mutu moko boye abimi pe alobi ke ngana za pasteur nzambe atindi ngai boye na boye ndenge masolo moko boye bokoyoka dernièrement o ndeko na biso freedom akoya nango boko kamwa un prophète boko kamwa ezate ke histoire moko inventé oye moko à vivre yango boko kamwa donc il y a bato oyo bakoyana ba apparence ya ndenge na ndenge et puis la Bible lobi bato wana bakomema pe bato ebele multitude ya bato bakolanda bango mais nzambe ayebi bango te bango pe bayebi nzambe te ce ne sont que des petits bandits o ba s'infiltrer ba profiter na ignorance ya peuple siko bazo détruire toute une génération. Comment expliquer moto oyo azali mosala na nzambe moto oyo azali na esprit ya nzambe a se retrouver bakangi en otage na camp ya monguna? Question de yango wana bien aimé dans le Seigneur. Siko problème ezali awa akomi kuna ndenge nini? Bien aimé dans le Seigneur, yo osambelaka ozamona na nzambe ojenaka osalaka makambo nyonso. Mais comment expliquer? Nde lobi nazo expliquer ndeko moko. Ndeko moko azo isanga ke même ceux qui n'a prié ndenge nini, mais na butu wana, il faut eloko wana o ataka ngai yaka toujours ko attaquer ngai. C'est-à-dire a santaka ceux qui a lali na butu, a monaka lilingi moko boye eye e matelier na nzoto. Siko amonaka ilongi na ite amonaka forme ya moto mais ya noir et matele na nzoto. Siko soki alingi a bouger azo bouger lisusu te. Soki alingi a loba azo loba lisusu te. Ezali ba esprit mabe. Ce sont des esprits démoniaques. Oye ke yaka na mission ya ko détruire vie ya bana na nzambe. Mais siko ayebisi ngai a priaka a jena pona yango makambo ezo continuer kaka na yebisi ndeko makambo eza ko prier te makambo pe ezali ko jener te mais yeba makambo oyo ozo sala. Alléluia. Il faut yeba makambo oyo yozo sala. Il faut yeba ba prière oyo ozo sala parce que ba prière mosusu ezanango na ba effet te. Prière ya moto oyo azali conscient na o Yesu azali te. Prière wana kozana efficacité te. Il faut comme conscient
na oyo Yesu azali, na oyo Nzambe tata azali. C'est-à-dire oza conscient, ozo comprendre munene ya Yesu Masia, makambo oyo akoko sala, makambo oyo Nzambe akoko sala. Tango ozo kota na kati ya mabondeli, ozo comprendre grandeur ya Nzambe oyo ozo bondela, ozo comprendre grandeur, puissance, autorité ya Yesu Masia oyo tia elike na yo. Nde tango komi conscient na puissance wana na eloko wana eleka wana, c'est alors que yo tango konya ta prière wana ezoke na nguye nyoso. Mais soki ozali inconscient na réalité oyo Yesu azali, na réalité oyo Nzambe azali, ozo sala ba makelele ya pamba. Biso tobika bato mingi babika ka na grâce à Nzambe. Eza apona ba prière wana pamba te ba prière moko sans effet. O bangi za kutu munguna te. Yango wana bien aimé dans le Seigneur. Question awa ezali ke Samson azalaki mwana na Nzambe azalaki inconsacré. Mais comment expliquer à se retrouver na camp ya monguna bazui en otage ba comme ko dopté ndenge bazwaka mwana lion ba comme ko dopté pendant donc azalaki na force te azalaki na courage mon côté. Anesthésie spirituelle, bien aimé dans le Seigneur. Si tango eloko nini esalemi ke a se retrouver na camp ya monguna, a se retrouver kuna pona nini. Totali na chapitre 16 verset 4. Bible le dit, après cela, il aima une femme dans la vallée de Sorek. Elle se nommait Dalila. Dalila, bien aimé dans le Seigneur. Et loko oyo esalike moto na Nzambe, mosali na Nzambe, un consacré, un noir de Dieu, a se retrouver na kaya monguna ezali pona moto oyo babengi mwasi oyo babengi Dalila. Bien aimé dans le Seigneur, ndena lobaki na ebandeli awa ezali enseignement moko soki Nzambe o to bondelaka a permettre que un jour to koma pena batango ebele et kozala ba jour mosusu spécial pona ba enseignement na kotia téléphone nazo sala ozo benga zo tuna ba question nazo expliquer yango clair pour que moto akosaka yo lisusu te mais pour que lokola yo poni nzela na Nzambe ozala na claire vision na makambo oyo yo zolanda na makambo oyo yo ozo sala a se retrouver na kaya monguna ba comme ko dopte ye ba comme ko konza ye ba comme ko kamba vina ye bien dans le Seigneur ezali ndenge yo ozo landanga lelo na yebi situation na yo te mais yo moko yebi makambo ozo lekala kati ya vina yo o yebi makambo oyo ozo traverser mais yo obondelaka yo osambelaka mais ndeni yo se retrouver ke bandoki ba comme bloquer vina yo bato bandoki ba comme ko ya ko fina na butu mais prier na yo ekendaka wapi esala makande nini, bien aimé dans le Seigneur. Et ça n'a pas cause. Il n'y a rien pour rien. Bible dit, tango alingi mwasi wana babengi Dalila. C'est-à-dire, awa tozo comprendre été. Et loko oyo efongoli porte. Enfin que monguna akota na bomo inaye. Ezali désir, c'est ardent désir. C'est-à-dire, posa wana, posa. Ezali mabete parce que posa eza émotion moko boy naturelle mutu nyoso akoko za na ba désir mutu nyoso to akoko za na posa mais posa pe e comme ka piège mosusu na kati ya histoire oyo posa ya Samson parce que avant olinga il faut na nous intention wana c'est-à-dire désir wana intention wana appétit wana yango na moni que Bible le dit que Nzambe atantaka na moto te. Moto azalika atante na ba propre désir na, c'est-à-dire soki obani koyoka posa eloko moko boye, c'est-à-dire monguna azo profiter na posa na yo po aya ko kota na nzela abomo na yo. Siko eloko oyo elekaki na vie ya Samson. Posa wana kibonzoto bien dans le Seigneur. Mwana na Nzambe akoko yoka ba posa ya ndenge na ndenge te. Il faut yeba ndeni na ko gérer ba posa na yo parce que ba posa mosusu ezali piège ozo fongola porte afin que monguna akota na kati ya vina yo. Mwana na Nzambe akoko zala bilula lulate bilanda landate. To ebi lisu ko sa la différence te. Mwana pena mwana na Nzambe akena pena église aza pena serre penza. Mais Alexa ba na ye kaka kotala makambo ya fashion mikolo bilamba nini oye bimi mikolo ezali nini do alekisa vina yeka na makambo wana saki ni mikolo yo saki nini eza en danger mikolo ba plante nini. Alléluia.
Bien-aimé dans le Seigneur. Moi, na nzambe akoyi kozala bilula lulate. Yangwana pe ozomona. Lelo, pa mususu oto yebi. Azalaki na bien. Musali nzambe a bien. Azosala nzambe ndenge a bien. Baza ebele na kati ya mboka oyo. Mais du fait que kolula lula eleki. Ba posa eleki liye. Donc makambo mokili elati nzoto. Siko ye personnellement, azoka nisake nazana nous bien. Nzoka a commis frappé d'aveuglement. Satan a ici a cotilé na vie. Satan a comme adopté anesthésie spirituelle, bien aimé dans le Seigneur. Alléluia. Désir, mutu nyoso tu akoko zana désir. Mutu nyoso tu akoko yoka posa parce que zali naturel. Ngana yoka ba posa. Un pasteur akoko yoka posa, un apôtre akoko yoka posa, un prophète mututu oyo azana mai na makila na nzoto azana ba posa na ye. Mais posa pe ekoki kozala piège pona vie ya mwana na nzambe. Ce que totali na livre ya Proverbe chapitre 6 verset 20. Totalement rapidement Proverbe chapitre 6 verset 20 à 26. Donc, Kozwakaka, à partir il y a 25 à 26. Bible le dit, ne la convoite pas dans ton cœur pour sa beauté. C'est-à-dire, la version, je vais parler parce que convoiter peut aller pour ça, c'est-à-dire désir. Et ne te laisse pas séduire par ses paupières. Alléluia. Car pour la femme prostituée, on se réduit à un morceau de pain. Bon, le but que ne te laisse pas. Donc, pour ça na yo wana, et kokipe kokoma piège pour na yo, bilula lula. Et kokipe kokoma piège pour na yo, bien aimé dans le Seigneur. Ndenge ba mibali lelo, do soki a Monica mwasi. Donc, pour ça, qu'il s'est coupé, et c'est simbié. A commis prêt, il a coupé sa nyonso, parce que n'enge a moni, a l'uniforme. A moni que non, oh, il était pesant. N'enge de komoko a sexangai, a l'obi que, voilà, ils avaient ma solo, tous ont bêta, depuis la kinita, tous en a nous, tous en a nous, jeune pesant, donc, de komoko l'obi tanga ma solo, a l'obi que, kenaki na église, parce que wana batango wana ba église catholique pena ido chauffer pena makasi. Donc bazoka na église sikoyo et comme na tango ya communion sango azopesa ba communion. Tango amoni yo oyo nzoto na Yesu ozwi yango kidom omeli yango. Oyo nzoto na Yesu ozwi kidom omeli yango. Sikoyo zaki na ser moko. Nzoto pena evanda penza. Sikoyo tango aye penza tango kaka miso na sango emoniforme. Abi, oh Yesu, oyo nde nzoto. Maloba échangé. Bien-aimé dans le Seigneur. Intention, makamunyo sto bandaka na intention, na désir. Désir ezali naturel. Désir pe koko koma piège. Soko moni mwasi atie ba periki wana ba bakisa na mutu. Yozo kanisa pena ke awande yango. Alongo la perike au mona makambo ezakuna batu mususu babakisa awa na bamiso awa so babenga ngo nini awa babakisa batie ba oye komi molai awa so yande nini mais ju mususu atie mosi moko atie pena boye akei fete wana abeti inkiti biloko wana batia wa pa ekoi na mabele ekomi ke atala gauche atala droite soki akoko lokota atali kwa pa mutazate pa alokuti yango akena ngo na toilette kuna azongisa yango lisusu sikoyo babiloko wana soki omoni yango ebangisa yo te ebungisa yo nzela te parce que nyonso tu wana posa na yo soki ekomi duku bakote wana yeba ke ezali porte sikoyo ezofongwama en fait que monguna akota na vie na yo bien aimé dans le Seigneur. Samson azalaki inconsacré mosa na nzambe mais du fait que posa wana
tango amoni Dalila kitoko ya ndenge wana, c'est-à-dire afongoli déjà porte na ye, c'est-à-dire eloko oyo esali ke a se retrouver na kaya monguna ezalaki bilula lula, ezalaki posa wana posa ya nzoto yango wana esala ke a se retrouver kuna. Bien aimé dans le Seigneur, yango wana bengi yango anesthésie spirituelle. Tango posa ezaka, posa mosusu ezaka babenga yango ba ardent désir, posa ezo matana motema, moi o saisir yango ezate, moi o maîtriser yango ezate. Siko soki oyoki ndenge wana yeba ke monguna azo rode tout autour na yo, azo pousser yo, azo tindika yo, asala yango di bato pe ba pasteur pe basala yo pe sala yango, ba bishop kutu basala yango yo pe sala yango. Soki yo za mwana na Nzambe ozo senti biloko ya ndenge wana, mais okoko kozala pe un serviteur ya Nzambe ozo mona ke pasteur wana pe asala yango eleka nango. Soki o senti ndenge wana yeba ke monguna aza tout autour, siko azo linga a dévorer yo. Soki o senti ndenge wana koto na bamondeli bana ko benga na esprit wana o ezo mema yo, ezo fongo la porte enfin que monguna akota aya ko dopte yo, a neutraliser yo, a beta yo ba venir na ye okoma sans force, au père de contrôle na makambo nyonso. Bien aimé dans le Seigneur, siko tango a Samson a fongoli porte wana, siko Dalila akoti na kati ya vina ye. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur, désir posa wana oyo Samson azalaki nango ekomaki piège pona tina ya bomo ina ye. Bien dans le Seigneur, bola nangai très bien na poko alelo, sikoyo posa wana tango moto azalaka na posa wana tango osanti posa wana, posa ya eloko wana po yo osala yango, po yo olanda nzela wana, posa wana tango yo ozosala yango ozali convaincu que yo oza na nzela malamu, parce que déjà lokola ofongoli porte zali monguna déjà akoti a injecté yo na anesthésie wana et neutraliser yo, moi ozala sur la contrôle ezate obosani que yo oza mosala na Nzambe, obosani que yo ozali mwana na Nzambe, obosani que Nzambe apona yo pona mission moko pona nini, parce que porte efongwami sikoyo monguna akoti abeti yo venir anesthésie tia tango abeti yo okomi neutraliser bapekisa yo te, bapesa ba conseil lisusu te. C'est parce que yo fongoli nzela oza déjà atteint anesthésie déjà ebeti yo, moi yo se contrôler za lisusu te. Ezalo kola ba jeune fille mosusu soki déjà a goûté mobali maman na ye et comme le kola mbanda na ye, papa na ye alinga lisusu kolata te, parce que yo ofongola piki porte monguna akoti na kati chiko akoti trouble na kati ya bomo na yo. Obosani ke ba parents il faut respecter ba parents, obosani ke bandeko il faut respect ezala entre biso, parce que yo fongoli poste na posa wana ya motema na posa ya vie ofongoli porte. Obosani ke ozali mosala na Nzambe, obosani ke oyaki na mission moko spéciale Nzambe azozela na retour, parce que il faut yo accomplir mission na ye. Soki ya ponaki yo po yo zala serviteur, soki ya ponaki yo po yo za mona na Nzambe, ayebaki ke na nzela na yo kombo na ye ekokumisama, ayebaki ke na nzela na ye kombo na ye ekotomama. Mokili mobimba bakoyeba nzela Nzambe solo na bomo na yo, famille na yo bakozala délivrer pona yo, famille na yo bakozwa lobiko pona yo. Bien dans le Seigneur, nation mobimba, mboka mobimba, communauté mobimba ekozwa délivrance na nzela na yo mosala na Nzambe ozolondanga na poko alelo. Obosani pona nini? Obosani mission, parce que ozui anesthésie si ezui yo. Obosani que yo bato wazotala yo. Obosani que il faut à la modèle. Obosani que yo faut à la lumière. Place nyoso to molili ezali. Soki yo koti, il faut lumière ekota. Place nyoso kimia zate. Soki yo tio le kolo, il faut que kimia ekota. Obosani zona mission ndengwana pona nini? Parce que anesthésie et si yo koti le na makila et neutraliser aux altuna force oyebilisusu ko se contrôler anesthésie spirituelle très dangereux. Bien dans le Seigneur, tango Samson a fongoli zela et le kwana ekoti na kati ya bomo na ye. Alléluia. Bien dans le Seigneur, tango Samson azako linga Dalila
ayebaki teke Dalila akoya na bato o bakotobola emiso ayebaki teke tango bakozwaye tango akopesa motema na ye tango kolanda posa wana posa nzoto ke Dalila akomema na nzela mabe ayebaki yango te. Bien maintenant Seigneur, peut-être yo zo la nanga na poko alelo yo ozaka na ba posa moko boye okenango sans contrôle ngulu sans que okanisa yeba patia lelo soko zo yeba ba posa ya ndenge mala yeba ke ezali anesthésie o yezuyo lamuka anesthésisme evanda libelate yango tokomona ngo na kati ya histoire oyo. Bien maintenant Seigneur, alléluia. Samson tango ye azolinga Dalila ayebaki teke bakokomisa ye jouer batie na katikati azotindika eloko wana kilo bato bazoseka ye ayebaki te azomona kaka apparence ya mwasi kitoko mais ayebaki te. Bien aimé dans le Seigneur, apparence ezali eloko te pona mwasi ya malamu ezali elongi te mwasi ya malamu ezaka pembe te eza taille te eza manike te. Alléluia. Bolingo, amour, ça dit mariage, et ça dit spirituel. Il faut un homme spirituel pour que comprenne makambo. Oh babengi bolingo, et ça est longité. Parce que yo soko la nika apparence wana, posa motema wana ka duku. Yangwana moni même pasteur Mobimba, azana mwasi na inandako. Mais intercesseur akena mo kuna okitsa coupé. Oyoka sonité. Toyebi bino ebele na mboka oyo bino bozo détruire ba communauté bozo détruire peuple na Nzambe ba soi-disant ba guide siko bino boko guider peuple ti wapi. Toyebi bino très bien nde na kati ya mboka oyo et puis tozana bino pe mayele délivrance ya peuple yangoyo délivrance ya communauté yangoyo tango vérité ezotema au fond nanda kozola nangai yo pe o réfléchir o tia maile na ange makambo o ndeko azosala azoloba est-ce que azo créer yango ou bien azo parler de la part de l'Éternel. Alléluia. Tango yo moni forme wana kitoko elongi wana bien yo zo kanisa nzoka na simakuna eloko moko ebatami tango okozwaye kotsa na ndako po vivre makambo kotsa na ndako baba no mona yo nzoto ekomo konda bakanisike yo zobela nzoka bazo torturer yo na ndako yo nde olukaki yango okomi neutraliser vene wana anesthésie esi ebeta yo. Alléluia. Tango Samson zomona makambo wana azako kanisa teke ekoko komela engambo. Bien aimé Seigneur. Alléluia. Na kati ya histoire oyo okoki komituna mendenge nini mosala na Nzambe mobimba bazo flatter première fois amoni peke tango afentaki batu wana pe baye deuxième fois tina troisième fois aye kofongola secret ya bomoi na ye. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur. Ozolanda ngai na poko alelo jour moko na ko expliquer tina ya suki ya Samson parce que eloko il faut boye ba ezali ke ezo suki wana bomona ba suki omona na mutu oye ezali ba zonde ezali lokola ba antenne oye e kaptaka biloko oye kaptaka ba force moko boye yango na ezalaka soki okoti place moko so esandika ba suki ya mutu etelemi c'est-à-dire est connecté déjà ezali lokola antenne ezana ba zonde basuki wana bomona wana boyebi yango te yango wana bomona ke uleo na suki na naturel obongisa yango bien ozo bakisa ba biloko na mutu ozo kata ba pouvoir ozo yeba na ote ozo landa bilanda landa suki ya mwasi mo bo soki akufa wepi na Brésil ba yo akotekela yango ozi yango po otie na mutu siko zo condamner bandoki siko ndoki yo mokoti. Alléluia. Tina troisième fois comment expliquer atimbela makambo oyote. Faut y attendre bien dans le Seigneur. Il fallait na développer penana kota bien akati. Mais tant on a zota la air déjà to komi presque na suka. Sikoyo Samson a kokai ko comprendre te que makambo o Dalila zo salangai
azo memangai po batobola ngai miso makambo o dalila azo sala ngai azo sala po baseka ngai po batiola ngai po na perdre makambo o ngana yaki ko sala ayebaki yango te ayebaki po na nini parce que déjà afongola ki porte anesthésie déjà ezwaki ye akomaki inconscient na makambo o nyoso ezo sala bien aimé Seigneur soki via masumu ekoti na kati ya vi na yo posa bilula lula soki déjà elati yo olula makambo nyonso omoni mwasi alati kitoko oluli omoni ka mobali alati oluli omoni ka voiture ebimi ya sika yo wana ka kolula mais voiture eza moyen de transport soki oza na oyo ya kala mais ezolisunga na transport makambo nyonso kolula kaka mwana na nzambe azalaka bilula lula te ezali porte oyo monguna autilisaka po akota na kati ya vi na biso nde nalobaki désir ezali naturel mutu nyonso akokozala na posa mais posa pe ekoko changer komi piège mpo na destruction ya bomoi na yo sikoyo Samson na ba 3 attentats nyonso tu wana aza kocomprendre te parce que azalaki sous anesthésie afongolaki déjà porte. Bien-aimé dans le Seigneur, nazana pasi na motema il fallait na expliquer makambo o nyonso pona bo comprendre penza ti na suka mais faut y attend yango wana nazo sunga epa ba nazo senga epa ba ndeko nyonso o bazana bonne volonté o ba yebike ba émission ba programme oyo ezo sunga vi na biso place oyo zali so o yebike plateforme oyo ezo sunga yo pe il faut sunga na ba finance afin que to baksa ba air afin que to kene liboso yango wana bien aimé dans le Seigneur soki ozali mwana na nzambe et là faut retenir ezali boye makambo na nzambe ezali kaka bana na nzambe ne bakoko soutenir yango toyebi na mokili oyo soki nazala lelo aventurer pe lokola bato mosusu nazoya na ba numéro moko awa ya mapamboli oyo accompli même pas nazoya na ba geste moko ba je moko ya makolo likolo mutu na se omona ndenge bato baobenga awa pona opesa bambongo mais lokola nazoya na ba vérité moko claire simple à comprendre yango na pe omoni ke moye bo soutenir ezalité nzambe aza na posa na bino po bo soutenir œuvre oyo en fait que kan liboso benga ngai soki nzambe atouché motema na yo tozo na posa ya kobakisa ba heure enfin que to sala makambo ya minene na kati ya communauté na biso nzambe apambola bino nyonso lobi na 11h bozali awa na la vraie résistance bakoleka awa na 11h oyo ezali présenté par Matone Kimbangu bozala branché lobi na 11h et puis nzambe akozanga kopambola bino te botikala na kimia na Yesu Masia na kati message on a passé na motema il fallait na kota pe na profondeur na expliquer yango bien mais faut y attendre tikate moi oyo bino bozwi na poko lelo ezwa esika na kati ya bomo na bino na kombo na Yesu Masia bye bye